Chefi Andi Ladio Muzulu. Merci Fliki. Toko pesa moi va communiquer. Tozala ki na matondo mokolo ayenga. Mokolo ayenga tozala ki na matondo. Merci na biso union soto participa ki. Na kanisi semaine prochaine. Maton de fwe kende, yango tope si chance na moutou nyon sotou. Oyo, ape sa kite, lelo tango ba sani ko zala bakotia sani ya matondo, moutou ya ape sa kite, ako kako pe sa par na ye. E koma epa ya mokonzi ya boule, ndenge oto bongi selaki yango. Félicitations na tata to mama moko na kanisi azali le seul oya sala ki matondo na ndengo ekuki ye moko amiyebi puisque atia ki komboté mais na tangu ya dépouillement ya baye bazali chargé po na yango. Bala kisa kinga enveloppe wana, félicitations, puisque ayebi epa ya nani, oya za kotinda mbongo wana. Ayebaki ke oyo, eza ko kende epa ya mokonzi ya boule, pona ko respecte, pona ko sala na ndenge ekoki, vraiment, atosaki, bisonion sotu, to lukato landa exemple wana. Tozo pesa mbongo ane pa ya mutute, kasi tozo pesa e pa ya nzambe na biso, to kanisa histoire ya Kayen na Abel. Soki to kanisi yango e kozala malamu mingi. Ya mibale, tozala ki na bikateli, o to senga ki na ba mouvement. Ba mouvement o nanu ba silicité lelo to lukato silisa ba contribution na biso. Na suite na yango ba mouvement ndenge to senga kambongo pona kofute sika oyo to lukaka to sala puisque ezopesa biso mobulu mingi na niveau ya comptabilité ezali pasi. Toluka to bungise sika wana. Tobo sanate le 12 octobre e belemi. Le 12 octobre e belemi. Tango to kende ki na mois de juillet to zwa ki ba félicitation pour na ba 10 dollars. Puisque na ba 10 dollars to bima ki premier na monde. Naba 10 dollars par roi Saliboso, to kiti sama bo kote, touro yo to sala plus, yangoana, mesa epa ya papa Nsiangani kuna, to le kapona ba contribution. Papa Nsiangani mikolo koya ako voyage, na kanisi bokomo na mokitani na ya ako zala kuna, to continue ndenge moko pona ba contribution. Tomeka tozwa victoire oye koki. To yebye te musala ninyo yo papa sengi biso poto koka kosala. Lisusu. Tozali nan tsinsani ndenge tolobaki ya le 15.
misala na biso ya le 15 ezali pona kotonga nkamba Yerusalemi boyebi ba chantier tozali na yango kuna to telema to sala misala to tika ba polémique ya lokuta o ezangi tina to sala misala yo bimisa sala kolanda o ezolo ba mapembeni pembeni te na kanisi pona wana tokozongela ngona na suka lobi tozalaki na mariage tangu nyonso tu tozakozala na makambo ya libala lelo il faut toyeba lingomba na biso na niveau nini ekomi batu oyo tolandaka ba réseaux sociaux moko moko na biso il faut toyeba ke soki tozali na kati na mboka oyo muto ya tinda kibiso awe zali papa Simon Kimbangu mutu mwindu nyonso azali awa kokanisa te ke kop na yo betaki kokanisa te soki fami na ondenge zalaki bosalaki manevre yango te papa Simon Kimbangu kiangali moteyi ateyaki awa ayebisi biso makambo ya mbanza nsanda yende mutu alingaki tokoka koya na kati na mboka oyo yende azali na nyonso alors biso tobengami ba ambassadeur na ye tangu toye awa image nini tokobimisa ya église kimbangiste mukolo ya mariage lelo soki totali awa tozala bapaya mingi te oyo bazali awa Même mukolo ya mariage total a nombre bapaya oyo yaka. Bapaya wana po baya komona image nini ya le kimbangisme. Soki biso bana ya papa Simon Kimbangu toza kokoka ko respecter oyo bazako senga biso te. Oyo papa Simon Kimbangu atindela biso awate lokola ba ambassadeur. Lobi tokozala na pasi. Tozomo nango lelo lokola kosakana kasi promesse ya ba papa ekolekate tokozala na pasi na tangu wana tokosenga ye kasi tokozwa te tokosenga tozwa maladi te kasi komi trop tard tokosenga o nyonso to ekoki kozala na biso trop tard puisque biso nde tokomi kokale Batu oyo lobi bazana posa bakota na kati ya lingomba. Soko tali na ba réseaux sociaux lelo komona ba église de réveil. Nyonso tu ba telemi pona kolobela l'église kimbangiste. Soko tali ba oyo mususo bazole kanana ba komia wate otali na biloko matoyi ya mikeka kandenge papa Simon Kimbangu asengela kyango. Mais biswa wati lelo yo tozo salo ekokite. Ti lelo toza ko corriger nzambe. Soko tali lobi na mariage omoni penza ke papa Simon Kimbangu kiangani asala batu mwindu mabe. Asala biso mabe puisque tozali na besoin abakisa basil na biso koma milai koleka. Ba mama totika babiloko wana totika babiloko wana nzambe soko azopekisa likambo lobi soki babiloko bozobakisa misu na bino bandiko vimba bokei na nkamba pona kende kosenga na kati ya nkamba ke papa tala maladi na zwi eske papa kosalisa yo Na moment biso toza ko corriger nzambe. Na place oyo bapa ya bazoya baza komona biso ndengo ane kozala ndenge nini to changer. Elateli. Ba robo ezo kanga nzoto nyonso tu to changer. To lobaka ngwa mikoleleki.
okoki koyeba danger oyo yo zali na yango te tango lati elambo babengi sexy. Danger oyo zo zala nango yebi te. Tango lati ndengo no koko zala na maya nkamba na poche oyo tobenga ka munduki. Me munduki no ko sale fete. Mutu amabe akosakanela yo. Tozo mona na ba théâtre. Bato ba sambela kate moko na monaki. Azoebi sa mama moko alobinga na sina bota no bana misato. Mama no bota na bana misato. Tangu na mona kayo kaka boyo lata ka sexy na sina bota na yo. Na komiso mwa sina nga ya butu. Pourquoi biso moko toza komitika na babiloko elongo banite. Totika bizale liwana. Toko kako changer. Tout le monde a un comportement changé dans le mariage au Yekolanda. Tu peux faire un exemple, il y a moi dans la bisou à Bala qui a tiré en côté, tout le monde a un inconvénient. Azui ma pamboli na ye, bisou tout ça quoi que soit ma pamboli. Totika, Babilo Koana, et la télé, nyon sotou, to bongisa comme bana papa Simon Kimbang. Pas surveillant. Tolobaki, tangu tozali na katianda kanzambi. La plupart ya bato ba yaka epai na biso bazali ba congolais. Mais bazako ya menche bandia wa tina se. Bazako ya longoli sapatu te. Ndako nzambe o tokota kapona kosali sa mariage to beta kangonga. Ba surveillant na kanisi samedi futo lukato kutan. Puisque ça ne va pas. Pourquoi ko tika kate mukolo ya mariage ezali po ba surveillant bo sala musala na bino place soki to faire respecter yango te lo bibiso ba tuto komema ngambo e pa ya papa Simon Kimbangu musala na pesa ki yo sala ki yango ndenge nini to bongama esika oyo kala te to kozwa batu ya ndenge na ndenge. Kalate bele tozali awa tokozala lisusu te tokokima. Po kima te, po babengana yo te, ler yango ya kobongisa. Tomeka, tobongisa bizaleli na biso. Po na kota na sijie oyo nazali nango lelo, na kobengana no papa Maema, ale kana liboso, akotangela biso chapitre moko atangela ki biso na soirée na mona ki yango ezala ki très intéressant pona biso tokoka koyoka akotangela biso yango akopesa biso kamwa résumé ya muke toyaka pona kolanda matei poto kola na molimo to changer. Toyoka papa selo. Oui, à couper sa vie. Merci, papa, pour la parole. Chapitre autre, nous sommes la Bible, madame, tout le temps ensemble, nous madame Ming. Et Zali, nombre, Zali, quatrième livre, il y a Moïse, avant Deutéronome. Nombre, chapitre 22. Na soirée to tanga ki kobanda na chapitre 7 verset 7 tina 22 mais na moni malamu to banda mwa muke na suka ya verset 4 avant comme na verset 5 to banda na verset 4 na suka nango to kende tina 31 to tanga mingi mes explications aux anonga muke. Soyez aujourd'hui étant gelé et zali bon à combat tata moi na petata moli mo centre. Balak fils de Tippor était alors roi de Moab. Il envoya des messagers auprès de Balaam fils de Béor à Pétor sur le fleuve dans les pays des fils de son peuple
afin de l'appeler et de lui dire, voici un peuple est sorti d'Égypte. Il couvre la surface de la terre et il habite vis-à-vis de moi. Viens, je te prie, maudis ce peuple, car il est plus puissant que moi. Peut-être ainsi pourrais-je le battre et le chasserai-je du pays, car je sais que celui que tu bénis est béni, et que celui que tu maudis est maudit. Les anciens de Moab et les anciens de Madian partirent, ayant avec eux des présents pour le devant. Ils arrivèrent auprès de Balaam et lui rapportèrent les paroles de Balak. Balaam leur dit, passez ici, passez ici la nuit et je vous donnerai réponse d'après ce que l'Éternel me dira. Et les chefs de Moab restèrent chez Balaam. Dieu vint à Balaam et dit, qui sont ces hommes que tu as chez toi? Balaam répondit à Dieu, Balak, fils de Tiphor, roi de Moab, les a envoyés pour me dire, voici un peuple est sorti d'Égypte et il couvre la surface de la terre. Viens donc, maudis-les. Peut-être ainsi pourrais-je les combattre et les chasserai-je. Dieu dit à Balaam, tu n'iras point avec eux. Tu ne maudiras point ce peuple car il est béni. Balaam s'éleva le matin et il dit au chef de Balak, allez dans votre pays car l'Éternel refuse de me laisser aller avec vous. Et les princes de Moab s'élevèrent, retournèrent auprès de Balak et dirent, Balaam a refusé de venir avec nous. Balak envoya de nouveau les chefs les plus grands au nombre et les plus grands nombres et plus considérés que les précédents. Ils arrivèrent auprès de Balaam et lui dirent, ainsi parle Balak, fils de Sippor, que l'on ne t'empêche donc de t'empêche donc pas de venir vers moi, car je te rendrai beaucoup d'honneur et je ferai tout ce que tu me diras. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple. Balaam me répondit et dit au serviteur de Balak, quand Balak me donnerait sa maison pleine d'argent et d'or, je ne pourrai faire aucune chose, ni petite ni grande, contre l'ordre de l'Éternel, mon Dieu. Maintenant, je vous prie, restez ici cette nuit et je saurai ce que l'Éternel me dira encore. Dieu vint à Balaam pendant la nuit et lui dit, puisque ces hommes sont venus pour t'appeler, lève-toi, va avec eux, mais tu feras ce que je te dirai. Balaam se leva le matin, sella son ânesse et partit avec le chef de Moab. La colère de Dieu s'enflamma parce qu'il était parti, et l'ange de l'Éternel se plaça sur le chemin pour lui résister. Balaam était monté sur son ânesse et ses deux serviteurs étaient avec lui. Son épée nue dans la main, et elle se détourna du chemin et alla dans le champ. Balaam frappa l'ânesse pour la ramener dans le chemin. L'ange de l'Éternel se plaça dans un sentier entre les vignes. Il y avait un mur de chaque côté. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel. Elle se serra contre le mur et pressa les pieds de Balaam contre le mur. Balaam le frappa de nouveau. L'ange de l'Éternel passa plus loin et se plaça dans un lieu où il n'y avait point d'espace pour se détourner à droite ou à gauche. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel et elle s'abattit sous Balaam. La colère de Balaam s'enflamma et frappa l'ânesse avec un bâton.
L'Éternel ouvrit la bouche de l'ânesse et elle dit à Balaam, « Qu'ai-je fait pour que tu m'aies frappé déjà trois fois ?» Balaam répondit à l'ânesse, « C'est parce que tu t'es moqué de moi. Si j'avais une épée dans la main, je te tuerais à l'instant. » L'ânesse dit à Balaam, « Ne suis-je pas ton ânesse que tu as de tout temps monté jusqu'à ce jour ? Ai-je l'habitude de te faire ainsi ?» Et il répondit, « Non. » L'Éternel ouvrit les yeux de Balaam, et Balaam vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin, son épée nue dans la main, et il s'inclina et se prosterna devant, sur son visage. L'ange de l'Éternel lui dit, « Pourquoi as-tu frappé ton ânesse déjà trois fois ? Voici, je suis sorti pour te résister, car je te vois suivre un chemin qui mène à la perdition. » Na komba tata moi na petata moli mo centre. Amen. Na kanisi histoire auto tangi au papa pasteur to lebelagi na soirée a lingé te biso ban sto kabola ndenge papa le bi akala lo ba piasika oyo akwe mokati mbila kwe na tongo apesi mayele na oyo ba koya sima histoire ezali bana Israël tang ba bin Égypte. To yebi ete tango babanda kiko ya na nzela bamboka o bango ba vanda ka ezaka bamboka bazoka na bitumba e ba komaka na mboka oyo ba kampaki ba avant ba koma na mboka wana kutu pardon ba senga ka pa ya roi ete atiki la bango passage ba leka na bango po bazokende na destiné o bango nzambe apesa yi bango me mokonza mboka oyo aboyaka. Nde yangona abimisa ka basoda ba kubundisa bana Israël bana Israël ba bomaka ba amoréen nyoso e ba botoli bango mboka tango sikoyo nani balaka yoki sango wana monite peuple ngwe komi liboso ya mboka na ye ba vandi sikoyo abangi frayeur ne salakiye nde atinda ki ba serviteur na ye e pa ya prophète. Prophète Balaam, parce que prophète on a zara réputé. Ndenge to tangi était ce qui a maudire malédiction banaro simba. Ce qui a bénir pe bénédiction banaro simba. Yango wana balaka tindaka basali na ye pa ya Balaam poete a maudire bana Israël. Mais to moni était tata nzambe tango moni bango ba ye pa ya Balak ya Balaam. Balaam abina bango bola la nanu na butu ngai na kidosenga epa ya nzambe na ngai e na kupesa bino réponse ya kupesa ngai nzambe na butu aye abi Balaam banani ona bazale pa na yo ya expliquer que non mokonzi ya Moab Balaak yende mtatindi basai na ye poete na modir bana Israël nzambe abi oko modir bango te pamba te bazali peuple moko béni azonga kupesa réponse. Qui en tout cas n'a pas été binoté par Mbaté Nzambé Binangaï, qui n'a pas été binoté par Mboza, peuple Neza, peuple Moko et Pambouama. Basali Naye, Bazongi et Paya, Mokonzi Nabango, Baké au Pessa rapport. Mokonzi Amon, on dirait que Bakadoa Pessaki, Ezaki Mouke, Azui Penza, Batu Penza, Bampaka, Obaluba Grand, Yamadian, na Moab. Abi bino bo kende bo memela ba oh na ba argent ba présent ba cadeau belé peut-être ka rondima tango baye ba yebo mona e lisusu ba bi mo konza tindi biso to ye pa na yo tala ba cadeau tindi ngwe belé yambala mi balé ye abi bon bola la na kendo tuna lisusu nzambe suka roloba nini ya mwana to moni tina suka. Était na chapitre na verset 22 nzambe lobi na ye bon le kolaba ko lukayo o kende na bango ali kende na bango me ko sala kaka onga na koloba na yo siko ye le kolaba monique ah nzambe pesinga yi permission na kende azui an na ye a mati likolo nzambe siliki makasi nzambe siliki makasi ngoto monique
tango yazali ko kende na likolo anazo kende ani makambazo mona yazo mona ngote anazo mona angelo nzambe azane pe azana nzela azo gene moi le kezate ti ako serré contre mur ali balamla yo ki passe abando beta anaye anes naye de ndenge to tangi histoire ke anes atuni est-ce que nga na na yo ke la rayote est-ce que makamba nazo mona ngo les sonni to liko tirer place wana ndenge to lebela ki ona soirée tata nzambe akolobaka kakambala moko nzambe akolobaka kakambala moko tango moni batu balaka tinda ke pa balam aye ko tuna ye abi batu na yebo na moni kune pa na yo banani yango a expliquer nzambe alobi na ye ko kende na bangote mais tango ba yeye ba kadong susu koleka na ba mbuta muntu penza ba ba ya puissant ba yaki na mbalami balé na même problème nzambe cette fois-ci abi kende na bango mais Rolanda kaka onga na koloba na yo. Mais tango ye pa a yo ki nzambe abia kende, a zui anes na ye po a kende, nzambe si po a siliki. Mais tu comprends de te. Ndenge ni nzambe angwa pesi a kor kaka siko abi bon, siko kende na bango, ye siko lera exekite a kende, nzambe a siliki. Po nani, parce que ndenge tolobi, nzambe a koloba kaka mbala moko. A loba ki na ye mba aliboso ko kende na bango te pa mbate, Libotawana et Zali et Pambouama au Kouromodir Bangote. Donc, il fallait se tenir kakana. Na message à Liboso, Nzambe Pesa qui était Nzambe Boi, à taboyer 10 fois, 15 fois, n'a pas changé à vite. Mais peut-être moi, Mouke, n'a pas expliqué à la soirée, à la combo tata, moi, la petite amour limousante. Amen. Na combo ya tata, moi, la petite amour limousante. Na kanisito yoki. Balobaka tango bazako la kisoma yele yo zala na mayele lelo kimbangiste mokote biso tango tozali ba jeune biso tozali génération oyo tobandaki na papa diangenda elo kwa yebisa ki biso boye na tiki bino busubu Koli, natiki bino plus que ba universitaire. Lelo, ndenge tozali awa biso nyonso tobengami ba kimbangiste. Soki mutwaye liyo likambu, na lobaka ngwa ezalaki Mbuta na biso apesaka biso yango na chorale de dirigeante yambaka ye na bane 80 na Montgeron. Papa Zingi Pierre. Alobaki bana na ngai soki mutu ayeli yo likambu. Likambu nyonso tu na lingomba. Ezalo papa pasteur alobi ezala nani nani nani. Mutu ayeli yo likambu zwa niveau. Niveau c'est qui? C'est papa Simon Kimbangu qui a gagné. Otie niveau na likamboye nango. Likambo yo papa Simon Kimbangu soki ya koloba nini? Soki papa Simon Kimbangu alobi oui, za oui. Soko yebi keza non, yo moko za na mayelo ko yebake non. Biso to yemi mungongo ya nzambe. Tangu tozo yemba na kisasa, tokendeki ko yemba lingomba babengisaki chorale protestante ya Brazzaville. Tangu baye, bayembe la kibiso nzembo. Mon nom zeye, mameme, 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 nzeye mpe. Vombokele, batambu di langa. Ngai na yebi ma ba meme na ngai ba meme na ngai pe ba yebi ngai soki na bengi ba yoka ka mungongo na ngai biso tozali bano ba ponami
tu ya ob ambassadeur poto sala to panza kombo ya papa Simon Kimbangu bota la biso équipe tango biso to zali équipe ndenge Real azali bokanisa Real po akende ko gagner match. Ce qui entre les attaquants, Bazali Koyo Kanate, ndenge nini boko gagné match. Ce qui défenseur avandi na côté na ye na milieu de terrain, Bazo Yo Kanate. Moutounion soto alinko travail na individualité. Ndenge nini boko ki ko gagné match. Match boko gagné angoti. Pourquoi pambate bozali libokete? Biso tozali na bokabwani. Histoire ya mboko efuto yebaka yango. Tokei retraite. Tokomi na retraite. Papa Yefa azui vision. Amoni nyoka dragon ya munene. Elingi pari oyo naba mitu ebele biso ba kimbangiste to keito bandiko kata mitu soko kati mutu oyo abimisi mutu mususu soko kati mutu oyo abimisi donc toko kaka ko boma dragon anate ba maman kaku tuzalaki na bango awa ba papa mfoko ba bengi papa yangenda kuntima ba pesi ye sangoana ayebisi bango boye alobi ezali ya solo pari ezali na nyoko munene alingi bango kasi po bo arrive ko boma nyoka wana. Et senga mina bino botonga et sika pona papa Simon Kimbangu batwa kala nyon sotu tuzaliawa tuyebili solo wana alobi bobo boma nyoka wana esengeli na bino botonga et sika pona papa Simon Kimbangu. Nalobaki mukola yinga, ça fait 40 ans depuis que l'église ezali église awa banda lingomba na biso bima metile lo 40 ans tout salier lo côté nyoka wana to se to bomiye est-ce que tu peux continuer ndengwana tu bumina no nyoka wana te biso ba responsable na lubaki na histoire tata moko te ya kibiso wa ceux qui mutu a se présenté. Ngai nazali descendant ya mfumfu batutu bakotala emiso abi ah donc mfumfu yotala boy biso tozali ba responsable tokolingate kombo na biso histoire et condamné biso na suka. Baba ndakoloba, ah mokonzi boya ya kitala makambo salaki ya mabe, ya salaki boy, ya salaki boy, ya salaki boy. Tokolinga yango te. Po sala mabe te, ezali ko sale la kaka oyo papa Simon Kimbangu kianganya lobi na yo. Soko alobi pakola couleur ya pembe, tokotia couleur ya pembe, tokotia rouge te. Kasito yeba. Et
Ndenge papa diangienda lobaki. Na katia semaine na pesaki mama secrétaire lettre conseillère a pesango na ba groupe nyon sotu. Bobimisa boka bulana ba taba groupe bino moko botanga makambo ezali na kati. Ko kabwana oto kabwani awa boyebi na niveau ninyo ezalite. Boyebi na niveau ninyo ezalakate. Même soki tozo kokuta na lelo ezali. Donc tangu nzambe na biso aza koloba ayebitina. Soki ya lobi mutu moko te na mukili ya koloba le contraire. O nzamba lobi bolinga bolinga te ko salema. Ba calcul nyon sotu ya bato ko kwea na mai. Pondenge ba yimba kana nzembo. Nsamwe u wa kiele kawena. Sango ezali ya solo. Twizi di mutele ka kimbangi. Toye poto zalaba témoin. Témoin soko lobi makamba lukuta. Bako kango batio na blog. Bakangi yo. Biso. Bandimi ya papa Simon Kimbangu. Chanso yo papa apesi biso. Totia mabolongo na se. Tosambe la kepa ya papa. Papa salisa biso makambo yo lingi ko sala katikati na biso. Sala yango. Tukabwana ki makasi. Na kokozo exemple. Tangu tokabwani na Saint-Ouen. Papa Rigen na yaka awa. Papa Rigen na ebite. Mais na kanisi ya salaki na kanisi plus de 3 mois. Wa. 3 mois un peu plus. Même kolomo kote papa Rigen loko la kenda yiko vanda. Na kao to monaki keba opposant mukolomo kote to yambaka papa Rigen na paroisse à Saint-Denis. Bota la niveau ya bokabwani nini yo ezalaki. Toko yiko kosa nani. Toko kosa nzambe. Toko kosa nzambe te. Batu pobo sale sika moko fubo yokana. Message nanga ya lelo ezali boye. Biso nyonso to abengami mwana papa Simon Kimbangu kiangani. Tozonga na bandako. Totia mabolongo na seto senga ye. Ponzambe oyo ya lingi. Soki bino bo budele yango. Bosali na ndengo ekokite. Agissement ne kozala ndenge mususu. 40 ans. Tomoni passe. Tomoni o tozali komona. Tomi kosana te pona ba titre. Ngai papa nkazi. Lobi soki to sangani. Na tele makana liboso ba beteli nga nzembo. Soki to sangani nga na okomana. Au kamata papa 1000 batie wana donc ngai na uzala nani soko kanisi ndenge wana musala ya papa Simon Kimbangu yo zo zwango na ndenge na yo moko personnel pona grado ya yo lingombo batu ba moneli pasi bakangami yo lingi ko sala ngona ndenge na yo ekuzala pasi. Chance oyo papa Simon Kimbangu apesi biso. Ba oyo nyonso tu bakolo baba pasteur wana ba kokosa basali boye basali boye. Zala libre ya kokanisa me yo zwa kaka niveau. Tiana likambu nyonso tu niveau. Kende ko bondela
papa akopesa yo ndenge papa selo alobi nzambe soka sa lobi alobi tokozonga ti ah mais papa likambono lobaki siko ndenge bon kende ko sala tomoni mosali ya nzambe akufaki na suka pona kozanga bososoli biso tozanga bososolite tozanga bososolite tozana nini biso bato mwindu lelo tala pasi o tozali nango maladi bamindele bakoti ba maladi na mboka na biso tokobika ndenge nini soki toyokeli papa Simon Kimbangu te lobi okosepela ndenge nini oyokaka tatano na mama bakei noko na yo akei kuna bakei nani oyo akosalisa biso soki ye te toyokaka ye likambo nyonso ntango ye kozwila ngo na ndenge na yo te eza likambo ya nzambe eza likambo ya nzambe totika ntango tokei na nkamba bayebisi biso makambo ya réseau sociaux babiloko oyo tozobimisa na ba réseau sociaux tokeba na yango tokeba na yango bambuta tozalaki na bino na réunion na bambuta tozalaka na réunion nayebisa bango ka na ngai moko personnel nazalaka jugé na epai ya papa ye moko na kati ya centre d'accueil tokeba lingomba oyo ezali lingomba ya kosakana nango te likambo soki oyebi te luka explication kospekile te oyo ezali lingomba bato mpo bobeta match bolonga etumba il faut boyokana botravailler ensemble yango wana mama oyo toyambaka na LLC alobaki alobi pendant 30 ans naluki tata molimo mosantu naye komona bino bato bozali na ye kasi mpo bokokisa oyo molimo mosantu asengi bino kati na mboka oyo bokopanzana ekozala na bino pasi yango oyo tozali na yango lelo mutu na mutu azala na mayele na ye tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.